Nasalaki na mawa nazongi nesengo nasali ya mingi ninyangwa malonga kutikati na ngai po akanizanga nalingi ye mingi napesa ye nini nasilima ye fongola dalola Angelu bakita toemba mpona yo balongola kinga na liste tango lipamboli teaki. Shalom peuple de Dieu, shalom les enfants de Dieu partout dans le monde. Vous que nous suivez à partir de Boxora, au Télécom, canal 69, la télévision Chemin de l'Éternel. Aujourd'hui dans cette nouvelle émission, témoignage et à vie réelle. Donc nous on va toujours en tout cas aider à ébeler na chaîne Chemin de l'Éternel et puis au news bazo ça la partie équipe télévision Chemin de l'Éternel bazo ko na ba aider na bango pourquoi pas cette nouvelle émission témoignage et à vie réelle. Donc c'est premier numéro, il y a nouvelle émission témoignage avec réel pambaté tu sais qui montunyo soit benga mimo na nzambe cause nga témoignage té et pourquoi pas cause wa batuana comme mabango na plateau pour te baya ko témoigner grandeur en nzambe pour ba ko sunga ba oyo peut-être tam so bazali ko passer na ba difficulté wana ba baba oyo ba longa ki ba sala ki nini pour ba longa pour ngai pe le lona ba ko landa pour te na ba ko longa mais bien aimé dans le Seigneur. Témoignage à vie réelle, donc c'était une ancienne émission où tous qui déjà une occasion à cause la balanda ngai na Zurich na sala émission où témoignage à vie réelle bolanda ki mama Kati Rose ou témoignage qui grandeur en Zambo sala ki Kati nae dans maladie à guérison je pense première deuxième partie boko landango boko yamba bo yo kai moko ndenga za koloba nzambe zong sala qui est barin et puis en tout cas balandanga na Zurich qui témoignage à vie réelle boyoka déjà émission pourquoi pas kana moko na lelo na vraiment pour la première fois que témoigner na émission oyo to bengi témoignage à vie réelle ko témoigner oyo et comme la bango et puis basala ndingini pour balonga mais bien aimé dans le Seigneur lisole za molai vous la brancher vous vendre attentivement vous font la Bible bo yoka témoignage oyo en tout cas ndé vous allez comment image bango mi balé couple baza awa pambate yena quelque chose de la part de Dieu pour sunga libala na yo. Peut-être que maman Michel Obara toujours par Libala tout ça une émission crise spirituelle et avec mais aujourd'hui témoignage et vie réelle couple au baï ko témoigner vie na bango et bien aimé dans le Seigneur à tout de suite. Voilà mes bien-aimés dans le Seigneur, tous en a maman Angèle Luanga, donc vous avez déjà une occasion comme on a à l'écran de la télévision Chemin de l'Éternel à Théâtre le Bananzambe et puis tous en a papa Manu Luanga, il est pas donc couple Luanga bae à Pambate, Zambé Tindi Bango, Pote Baya, ko témoigner au ya salela bango et puis bae ba ko édifier ba o baza na banda en tout cas sans plus tarder na osenga na couple longo na ngai moko avant to bande émission pourquoi pas to senga nzambe na molimo na ye akitisela biso yango pe boko kamba biso na auto ko lobana moko na lelo po ezali vraiment mais bien aimé dans le Seigneur un grand témoignage oyo ko simba mitema na bino pe oyo ko sunga ba oyo ba koza attentif à vraiment ensemble na molimo santo e ba ko kota na bandako na bino pe e ba ko connecter bino na oyo ekoloba mana mokona lelo sans plus tarder en tout cas na osenga na maman Angèle et puis papa na biso Luanga to ba ko bondela na kombo na Yesu Masia bondeli au nom de Jésus. Éternel mon Dieu mon roi nzambe na bomo et papa na kumisio na tomboli ozali nzambe eko tombola ona moment o po yonde muto permettre que to mona na suna kat nesika o eko tombola o Yesu Masia po yonde muto za présent na kat nesika o na tomboli trône na tomboli bonzambe na opoza nzambe libela na libela ozabi kamwa Seigneur soki na eko témoigner parce que yo Jésus-Christ, ce qui est au salakate, na ebi moto ko eko salaki. Yesu Masia na commission na moment o pendant moment ya témoignage na sanjoli yo pour nzambe na bikamwa. Yo lokota kabiloko etangi ezangi tina po pesi yango tina. Olokota kingai moto na zanga kitina libala ninge zanga kitina ya yo pesi biso lelo tina. Papa ya moto ko sanjola ko kumisa pe ko tombola ka kombo na yo Yesu. Po zali nzambe ko tikala nzambe libela na libela. Zwana olo kumu pendant moment o ya témoignage. Zwana olo kumu Yesu Masia na tomboli royauté na yo na tomboli bonzambe na yo na tomboli Yesu Masia oyo o salami kama na kati na libala oyo papa zwana olo kumu na kumu si yo Seigneur
tondi na pambolio oyo nyonso eza ya yo te na moment oyo ekende musika na biso au nom puissant de Jésus tobelelika présence na yo pour la présence de Dieu et l'absence totale du diable au nom de Jésus na commission kolope na tondi na sengo nous soit na kombo na Yesu. À toi c'est soit la gloire. Merci Seigneur Jésus. Amen. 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 Voilà mes bien-aimés, d'après sa vote na maman Angèle, bonjour. Bonjour maman. En tout cas, merci Nandongo Ndimi Koya na émission Oyo Boza Batali Bosso, Oyo Boye vraiment na émission témoignage à vie réelle Oyo Topandi a on a chaud fond. Merci beaucoup. Merci maman. En tout cas, na droite nanga, merci papa Luanga. Nandongo Ndimi Koya on a témoigné mon Nzambe ou a salué bino na couple na bino. Voilà mes bien-aimés dans les Seigneurs couple vous allez comme on a abaye awa pambate bazana histoire ya monene o balobi bible ezotali sabiso mes bien-aimés dans les Seigneurs les hommes de Dieu baza kolanda biso. Je pense que ba o bazana ba yebi verset bible zo ba biso que maman Angèle ezana loko mon côté au diable a combattre ngoko le kalibala. Voilà, mes bien-aimés dans les Seigneurs, aujourd'hui, Tokolobela, histoire et couple Luanga. En tout cas, maman, Tonito Banana, au début, nano, hein? Au début, l'histoire n'a bino. Et ça, histoire très choquante, mes bien-aimés dans les Seigneurs, au diable, à Kotaki, à Bandi, kosa la destruction, na Ndengi bino moboye, binenge satana, à Panzaka, ba couple, mais balobi puissance nanzambe, et ça, ma casque, les kaba démo, bazana sena moyo. Maman, manger to banana, non, histoire to banana, yona, nous d'abord, après, na ma solo, tozo, qui n'est pas azali awa, et ça, te le tozo, car maman, non, bango mi baye, baza awa, po, moko a confirmé maloba muninga moko pas confirmé voilà maman j'ai to bandi na yo na et bande ki ndengini d'abord déjà rencontre na yo na papa ou aza présent amen peuple de Dieu avant la côte à la carte témoignage il na ko tanga passage dans la Bible il ko tanga na 1 Timothée 1 à partir du verset 12. Je rends grâce à celui qui m'a fortifié, à Jésus-Christ notre Seigneur, de ce qu'il m'a jugé fidèle en m'établissant dans le ministère. Moi qui étais auparavant un blasphémateur, un persécuteur, un homme violent. Mais j'ai obtenu miséricorde parce que j'agissais par ignorance, dans l'incrédulité. Et la grâce de notre Seigneur a surabondé avec la foi et la charité qui est en Jésus-Christ. C'est une parole certaine et entièrement digne d'être reçue, que Jésus-Christ est venu dans le monde pour sauver les pécheurs, dont je suis le premier. Mais j'ai obtenu miséricorde, en fait que Jésus-Christ fit voir en moi le premier toute sa longanimité, pour que je servisse d'exemple à ceux qui croiraient en lui pour la vie éternelle. Au roi des siècles, immortel, invisible, seul Dieu soit honneur et gloire au siècle des siècles. Amen. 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 Bien aimé, pour na kota na témoignage, batuke, libala ezali batumi bale bakutani. Tant batumi bale bakutanaka. Moko a un caractère, ce soit un caractère naïf. Ou a un caractère différent, ou pas un caractère. Mais ça peut que, ou y a un démon naïf, ce soit pas un démon naïf. Ou tu as un famille, mon père famille, tu es au 5 sango ensemble. Ngai na botami na famille naza d'origine muluba. Mama nga botaki bala mingi ya mibali, naza ki premier mwana wa zaki ya mwasi. Na baluba so mwana mutoboti bala mibali bakomi 3 4e soka za mobali to mwasi komo nezanga kako kobota mana kingalula wana ba usaba coutume bele bakoboma ba soso ba usaba ba bebele ba kotia o bangola ba kosama ka bebele na kati na nzoto na eza ba coutume moko ya mabe eza ba coutume moko ya sorcellerie mais le quoi ba to ba yebite bazo vivre na ignorance ba sala mo na bana sans ba se rendre compte nga ba sala kinga moto na zaki bébé. Après tant on a bandi kokola, on a dit ko bela mingi na ki bébé, ko bela tout le temps, on a dit ko bela mingi. Après tant on a koli na komi jeune fille, na âge ya 16 ans, na ko bandaka makambu ya mibali. Papa azaki ko linganga mingi, azaki mutu moko agangela ngai te. Mama kuta azaki so kazo senga embongo. Soki papa boy atinda akanga. Ngane na ki usenga. So ngana senga ko boya. Donc na nyoso wana tant pe na zuizemi. Alinga ite baki ngotika ngapa mutu atikinga zemi aba mwana nga otika ka awana boyi banyokola na tikala ki pa parents eta na boti bazongsenga classe na ozonga classe maman muta bokolenga mwana wana liboso na ebe kundenya lela na mutu te poza toujours na maman ozonga classe azongi pe na ba camarades na ngai tout ça
camarade na ngamo asali anniversaire na bengisi ngai on a kenaki anniversaire wana na kituta na papa ya utaki azaki mutu utaki poto aye ko ka mwasi abala na famille parce pas besoin qui est mwasi moko na quartier ye pa yaki déjà ça c'est pela ki na mwasi ba comment déjà kobi mais mukolo wana ye feti wana mwasi azaki na fièvre abela ki azaki malade ya ye moko na cousin na ye tant pa ye wana esika na zaki na mariage wana copine na ngai psenga ki maman je na katote puis eza moi c'était à ma solo la pena kata kaopo batela spectateur to zolo babongo bon nga ba poser ma question mais moi ba poser ça faut passer na ndako nande mutu naza awa bona poser ma question pour bango siko tango papa uti poto aye aye na bitike aye koluka mwasi mais déjà famille na ye bazula ka déjà mwasi donc ngone ba ke tango yaki na feti wana zaki déjà homme occupé hein donc papa tozo ke malé maman oyeba ki yango ke ba uti dia ko jube mwasi oyeba ki onto aye na feti to papa zo bi même pas ye aye biete toyeba nité donc ye penenga zo mona na feti na zo servir toyeba nité tout ce ko kolo feti ya éviter ki bango voilà moi mwasi wana ya za nani kolo feti ce ko des copines na ngai ya yebi nga yebi payer nde nda ko expliquer alobi te aza camarade na ngava na bon marché yes ko papa za vana marché ngi siko camarade no na ebete ke papa hotel ja ko ba famille ja bazula ke mo sa ebaki te ye camarade na ngai ebeta ke muta uti poto za basebele voilà uti poto za na basebele maintenant nous prenons ça qui choix te ake représenter ake pas batou ke ko fiancé nyo donc il bale ezalaki nanu te donc ba ebeka muta poto za na basebele donc azaki na kosakana na ye na ebika ina suka il faut apona mwasi voilà to continuer lisolo de wana amoninga tuni kolofeti ya ABC isikanga na kombo na ngama kama ngani so koyende mtazaki entre biso na ye sikoyo abi ye bisa ya kovanda sikanga biso toza ABC ngapi na kovanda sikanga ko bazali après na invité nga to kende concert ndimi pe to bimi to ke concert za concert vivre la musique to koti pe concert le pe concert style ya ozonga sanga pa na biso et pas zongi singa pa biso ngai na kanseka ai singa na poko na goya na poko pe aye abadi pe goya mikolo poko nyo so ayaka na ba camarade nga sko bazo yebisa nga so babandi sko yebisa nga mama ba mosi ne wana na basi mususu sana ba ka na basi mosi moko tek na basi bazo yebisa nga sko mama basi nyo so sana bango basi asana bango asana basi belé ayo ndika mosi mais pour le maza na basi belé basi bazo lando ka na kisa na Afrique ne basi na muta poto basi bazo lando belé nani yango akokota na vie siko papa na minji na kuma kilo kwa soso na pese na wenze ba soso na minji tu yo kuma ki pese na wenze ba soso mais papa yebi ke déjà famille bazula ki au mwasi OK ozisu mususu siko ko miko yabe mikolo ne so pa mama mwasi wana otika ki kuna o azala ko bela bala de continuer ka eba ite ki yo no bandi ko bima bose ko zimu mususu za nini webi kini mama zali mboka moko très compliqué angu copine nanga wana belaki esaki nga déjà possibilité kobima na ndako na bango natala nakoka kokutana na mama souvent yango wana akangamaki ntango namoni mpe mwasi oyo ngai naza koluka ye mpe azalaki kitoko oyo azalaki mwindu lokola ngai moni pe mwasi oyo aza kitoko mingi ngami pe kote boye ti wana nayebisi ye azela nanu mwa moke donc yango wana tokumbanaki biso mbale tokomi ensemble souvent chaque jour nakomi koya epa na bango makambo ekomi okende yango na ndenge ya serie quoi toloka histoire de place mai banga après maman j'ai la beaucoup maindé après wana to continuer na mwasi wana pe mwasi wana pe ba ko yebise ya ngai po akoma mona ke mobali po kwa nyonso azali pa na ngai sikoyo ba ko signaler ke kuna akoma pe ko landanga mingi ko swani sanga to kuma ki vraiment ko swana kaka ye mobali pe azokosa kosa biso nyonso kaka kote kuna pe yo ka mto kote yo kote kuna yo donc azalaki ne bela azokosa kosa biso kaka nyonso okuta ne kaka yo kaka mto na signé yo o na pe na signé yo kaka ndengo wana
akome kokosa biso ndenge wana biso pe koswana kaka mwana moso ali komona ngana ya na matonge te po biso zo na bon marché papa na matonge mwana moso na matonge baba va na côté moko ngara va na musika donc so na yeka kotala koswana so na yeka kotala koswana papa siko yebisinga oya kasute yo vanda ka pana bino ngara sa ka sérieux za yo ngara bondo yaka ngabe na so kaka oya so continue ka bongo totala na totala koswana pe kaka ngala zo kaka oya zo ti le kopi nazaki na mwana abaki fona yebisa yem ko psi mama ngabi mama na sana mo mbalo ya lingi nga fona yebisa na mwana mama bete komeka kutu te so yebisa na moni obebisa makam ti kaka ti okende kaka poto ndolo bati ngana na kwa inde mwana te ko so to vande ka to so sola na yebisa na sana mwana andima ki te pona zaki terme na boti même nzoto mikie kaka ezako mona na te na nzoto nanga pesa ko mona na te abi yo na mona zo kosa na te na mona ya solo tim comme ça na pourquoi na l'accès mona mais ça on dit makati tia ko présenter na famille na bango balinga nga mingi bango pe baon di makati na za mona masuki kitoko bo nzoto mikia ça na mona aboti di mona wa parce que ton papa présenter na famille na donc tu sais que wana mususu wana lembi na déjà et ta présenter na famille et si bango que choix na yes ko yango donc mutu moko ado wana nde bazula kayo yango kotika ozula ka batu mibali ma nazula mobali nazula mwasi ye moka sala choix yango te famille azuli yo mais yo mo ye au moins na miso bité yete ozu maman j'ai côté la famille alobi o les a choix na ngai mutu mo aloba te pe ba kaza ba de ko ba se belé mais aza soki ya lobi ba yo kaka tant pe ba moninga ba be aza ne pe aza pe mo sili to boya pona ni ndimi na si to continuer na kena répondre à bango team comme ça ka to vendre ka ba singa dimanche samedi ezo ya kuna to zo ya kuna oka ngara kamunga o sanga ba blague te na mona ka to sanga ba blague ba ni pe ko sika ngara sika ba blague ina poko na le lendemain na ngwa pe na poko yebisi maman ke maman samedi to ya bo papa e biloko o ben sa famille on a ya on na ngo zonga nga mais na zo ya sukoyo balanger ka pe kamusi maman pe te kamusi wana papa alobini papa na mtando lingo minga alobini papa siko esengo esali mais azo bande konanga mibali bazai kokuta ne mingi na ba concert bazo mona nga na basi bande konanga mibali soso ba na ndawo ba asa aventurier to mona kena mutu boto so msike na mutu boto mona kena metisi to ba so to kuta na bango mama yo zate donc eza passe akoya ne awata zo kosa msumu adute ye msumu mama soso akina ba dute abi makamba boyo na bengisa famille nyonso te na bengisa ka mutu moko na bengisa ka tata mwasi na moko na tata leki papa leki na yo po mo bata poto toza sûreté bata poto bata na luputo mona yo so sonia wa to bengisa batu mingi te mama bengisa famille mingi te abengisa ka batu ke tellement ba sango ezaki mabe do ba de na mibali ba yaka na ba sango to kutake na concert na mwasi to kutake boyo donc ba sango ezaki ka mabe donc na mwasi wana pa zaika kokanga ye ka mta okende donc ndeko na mbali pe ba ye baki ye so ka zolo ba ba oyoka quand même ke azolo ba za pe mwasi mabete azaki pe mwasi kitoko ba bi azokoso kaka yo mto so koto mso ba ndeko na mbali ba so ba yo so boti ye na boti ya voilà ba comparer choix so pe na komi na poa wana na bitam so pa so kosa ne pe kaka nga yo za fi wana mta okende si continue ndenge wana kondeno ay comme siko pe samedi yango mama bengisa batu mingi te po azobanga soni abile mso bata poto yo so ba oyoksa mwana nga soni do batu baza mukie na batu na ye ba ina famille na bango ba ye na babiloko ba ye bakangi lupango nyoso pe papa senga yi papa bi boya na ngoka ko boya na papa lo kwa so mona ina sina boti ya kutu kutia ba liste te o ka bozana ngo boya na ngo bango pe ba ye ba sali papa plaisir ba ye na kwa ya zaki mtapoto zaki na mbongo na ye ba sali papa plaisir ba ye na biloko koleka uto yo papa zaki ko attendre na ngo ba ye na ngo pe na kati wana solef ba ye na famille na bango papa yesi bango ndebo moni ye wana kaza na mwana bande ko ba bité eza abso problème te pour azali pe na bande ko basi misusu pe basi babota kineti nga sikoyo azali pe na ba nièce misusu pe bana ba yana bango basi babota kineti nga balobi te biso pe tozana bano basi babota neti ye to linga pe te mutu boso to boyi Angèle eza pe kanet to boyi bana biso ba bana pe donc eza un problème te biso eza un souci te ye moko kwa mbala lingi mwasi na ye yende mto okota na ki balinga basisi makamyo so une semaine après ko na rapport on a filmé sili basi nyonso bazaki na bona ça va comprendre que Angèle a gagné Angèle sili ko lang pa ye aye na photo awa
arrive c'est na ko umilate c'est ka 6 mois pas 6 mois après. 6 mois après. Voilà, après. Après ce que comme on a poto sikova, ma seka diable telemi oh ezalaki ndenge nini. Voilà ce que tant ce qu'on a na ki ça sikoyo. Pour la roloba vrai, to vana mingi te. Quand vous avez poto tout ça sur 2 mois et demi à Pamba. Voilà. Et to banité. Koyeba na te na ndenge ke ayebi caractère na kovanda sika mo ya vanda ko caractère na ekeseni ponga pe nazo bomba bizaleli po naza na posa na mata na avion nazo bomba mo ba caractère nazo bomba mo ko loba so ya zaona na komika muta loba te po na ezali kama suka wa donc dosi ya suka po na mata na avion soki bakamara na bayeba bi soko ngozo Angel keleka pa mikiliste ne wana za ato fini Angel a répondre te po azo la qui moi na malam donc caractère et quitté voilà donc il y a un caractère na ba ki on pété voilà il peut te ba na te fa isko to ya ba ndé tant to vandi sko ndamo ah Suisse tant sko na ye to vandi sko ndamo onde les ko to ye ba na ki yango wana ko ye ba na bien ya yebi ke do moi na ngazara niente alobaka ngape na yebi caractère na ye donc wana sko ndé esika sko omona ke esprit oyo ngana ya bo mwana wana o ba para ba sala kinga kingalula wana esprit wana esprit elingi mwasa za na libala te ngalula wana de ba sala ba yimba wati na banzemu ngalula mipenda milange donc faut ça célibataire il faut oza célibataire bitumba e bande bitumbe bandi na ndenge ke ngai pesika na uti nazalaki muto oyo papa gataki nazalaki muto na sengelo ko papa fa sala donc na yena libala na yena caractère. Donc on ce que papa zalora papa la bino ce que l'on nyoso ngala lingi il faut ça lango parce que na boy il faut ka ça donc nazaki dur na caractère papa supporter ki mingi kwa linga linga avec ne ka ko supporter nazaki sona lingi loko fuka eloko wana sona bina ko sala eloko bo fuka donc na limta alobela nga noter donc caractère on a qui na pas la parent na yena motina voilà moi esimbe zate il faut ebenda ba compréhension parce que yazo mona ka ke donc jamais n'azaka na faute atandenge nini n'azaka jamais na faute et solo makamazo ba papa ya solo mama ya solo n'azaka jamais na faute donc yo ko sengara pardon ata yaza na to yo sengara pardon comme qui exemple donc oye moi si nanga pas senga pardon pas na ngai eza problème ya solo vivaki nango mama eza makambo solo to vivaki nango pendant longtemps jusqu'à ce que yemoko continue voilà continue voilà en tout cas l'histoire est est-ce que bozolanda balbi maman je la zaki matata senga pardon te donc ataza na tort papa fayara senga pardon siko papa loko lingaki ye mingi osenga pardon pour tchakimia total siko so caractère moi changeaki o be changeaki te to continue maman je donc papa azali ko supporter kala ko alingi nga mingi le wana pe tango akala na bapoto basi abatu mutu ba mingi te so kala tomungi na on senga divorce mikiti na ekaka afandi kande wana na mena saka ekaka donc so na lingi likamfuka likamango sala na ndima ka torte kaka na raison ata nazo reconnaître mutema yake ngam na tort fona zela ka yende mutu aya usenga pardon kaka bongo mama toboti bana mwana biro ya poto peto bengisi mwana pa ye toboti bana bongo na bana bonisi tobona toboti bana mibale ba matata kaka matata wana ninga ki ezongisa biso na kisasa abulaki tozongaki ozongaki na mama na bana bino no seboki no vanda na kini o bino no vanda na kini po mona yita mususu ba matata na yaki makasi pona poto mais ça pour na poto effectivement ezalaki pour na poto ezalaki pour na poto parce que nakokai ko supporter souté donc il fallait kaka donc tozonga ka mboka toke no vanda pourquoi na kina banda ko tosa yo na kini ya tosa to na poto makambo échanger voilà dans l'histoire maman je lelo couple luanga obino boyedi lelo boko la l'histoire la bako de atina z donc papa ndozo sabona na kini na ningina la décision na ngezaki tozonga na mboka maman yo continuer l'histoire après ngasi koyo na soki ya lobi kali kamuki o photo zonga Afrique ngana na zonga Afrique kana zonga parce que na Afrique ko taka kana vieux yo mboke na Afrique ngana zonga Afrique na ka Afrique usani
so na okende Afrique eza vacances kokende kuna libela jamais na okende te siko discussion tozalaki na koka yango wana ye pa lingo okende kaka Afrique akende kofala kuna Afrique okuna bafaire ndeko aki na cousin na ye aosala bafaire ne bafaire tokende kaka Angèle kuna ne nga na bamambo bakayo na linga bingai pene kuna na okende nga pe Afrique na okende te après wana ye kozwa ide ke diable aye kotisa ye mudali po wana ezalaki de ya diable ke abanosa siko bafaire akendaka azonga voilà. Oh bon, ce que loko lingi no koza ko vanda no awa na poto vanda mengai na saka ba faire na kenanga ba ona problème za kenda na yo ozonga to ça ndeti compromis donc kenda ka ozonga ka ngai okutanga kaka na bana yo kendo tala ba faire ngo oyaka na mbo ce ko ba faire so ka ke wa mo so ka ke avandi kuna 4 mois so ke na conteneur de tomba de teka biloko na ko sana voilà umela il faut umela asali 4 mois asali 5 mois kaka bongo soka ke ya zongi o eloko na kende biloko na kende mo pe ezo stambo na kopete mais akomika okende ba faire so azongi na idée mususu so ake atusali sous conteneur akeli sous donc na kokende ko zonga wana ko kabona ba 4 mois ba 5 mois et kaboli biso isa diable et kaboli biso to komika ka to komaka ba te ba compréhension ko so na hernios so gito ai wuti ba Afrique ni wana ye ko swana na ko swana ko swana kaka to yoka na kasusu te to lingana ka lisusu ko nini ngo zaki base ya ko swana na bino po mama ndimi yo kendo sala ba faire ozo sala ba faire ya linga ki poto atikali na poto siko ko swana na ezalaki ya nini ezalaki ba faire zonga ba faire ngo zo simba ta zo zonga pe na mbongo te voilà ba faire zo simba ta zo zonga pe na mbongo te donc idée on a nyonso c'est donc arrive diable pour nous séparer biso voilà pour nous séparer biso donc na nyonso on est côté comme ndono dans kati ya coupe to swana ka mingi bolingo sa su te to kuma ka kotanga ka kuma divorce so côté to ka bona biso kaka so ki mwana utu bunzambe zate kaka ambiance na ambiance masanga na masanga ka ko yamba bat na ndako bat ba tonda to so masanga to badika ko ka ndengo na biso mbale boto ba ko vanda te faut to inviter bat faut ka inviter bat tonda na ndako ambiance na mino ambiance kaka ambiance donc bazolango na ndako na bino kaka ambiance on a sikoyo memi biso kaka na kati ba désordre wana kati ba désordre bolingo eza vie ya désordre donc bolingo eza asute ye pe soka avandi akrake na ye bon na kesu ba faire ke atelemi akena okende te akenda kana sala ba aventure na ye ngapi na kipa te me suka wana ndia iko stala akesko ofana kuna ina ake va faire après ça que OK moi est-ce que déjà bon bon qui pour papa qui nous venda ina na obi nos relations avec to mona kanda moko mais incompréhension mais ebela rapenza te to ebela lelo mais une semaine d'après tout ça kanda que papa il sait que OK ndena kebo il sait que maman qui ndena kebo na kisa ina na kishasa ayisinga ka ke ikaninga kenda ka wana ngala ibika na 3 ole musu 4 makozonga asali inane siko inane na ba faire nini ngo ekanga ki o inane kuna maman je le beta lisolo inane siko ba faire ngo sika kenda na kuna ba faire etambolite piye akyo linga siko alingi yaki nde atombe siko amoureux na moto azaki siko yo na quartier na biso donc est-ce que ngana vanda ba balabala te me quartier na beau marché mona mo siko pa vanda kana quartier wana donc quartier ngo baneti na chaud de fond mona mo siko pa vanda kana chaud na balabala o te me na chaud na quartier utenga na kola esika nga donc ekepa ko humilier nga donc ye esika ke ko tomba amoureux kaka kuna pa mona moswa azimo sikuna na quartier wana esika nga na vanda kana mama soni ba famille nga bande ko nga nyoso soni pourquoi ba 24 zones ya ko mona kana na quartier na biso c'est de lui maman moswa abanga kana epete atambula na mose zato ko abanga ka ke ono na bima kana butu te ba se mama boklo na ngazali ba se na bazali kutuna zate azanga te ata na moya zo tambula na mona moswana donc ba tinyo so ba yebi na bango donc soni so ba bengi nga yawa soni nga bi me de toute façon balo vana bomi di bala na yoka mais sikolo ba na quartier na bomi di bala milier ngati ko milier famille nga balo na bomi nga li bala botika ekaka bomi di bala pendant moment wana papa siko zaki malade makasi na mama wana nyonso papa biso zaki malade makasi sikoyo komsu na lala ka beboye nazo yoka pa mtu azo ebisanga ke lamuka bondela pona papa lamuka ngasa na bondela na sambela kana ngati na ibina mama ko sambela nazo ka mtu azo ebisanga ke
bonde la pona papa na yo aza malade mama mimisha na laki na kuiti na koti na ndako na kuiti na uti ambia sana kuiti wana yo potika na poto bambias na bambias mobala zana kina osala mbias na ndenge na ye mwasi pe osala dala diable makambo asalaka azuyo kuna kangi kuna na bisulo apewa kangi donc wana bana solo on ni pasa ya ozwa bana ya bana donc ngai pe na tikali ana zubi asa sumbali na ngate dona sama kamna ngane mutema na ngeli yepe kuna ansa fina na uti ambiance na kuiti na koti na ndako na zoka mungongo mutu azo epsanga ke sambela o papa na za malade na ebiko sa e bandi banda minuit inere de na zoko lati na baluka balaka na mbetu na zoko kele salle de be na zo zonga na zoko kanzambe sunga ka papa na ngana ebi na o sambela te tongo na 6h kwa na kokai pe ola te na tongo na 6h na bengi ye abi en tout cas kene na hôtel papa le na l'alité vraiment donc il n'a pas comprendre malgré yoka ki ya koti libala kuna mais kambo so kambo bengi kaka kendo tala na famille na bengi kaka na bengi ngabi kende en tout cas kene ko tala papa kuna na lali bien te kene na hôtel la yo o yepe sanga sanga pour que maman a o yepe sanga vérité te yo kendo yo tala o yo yepe sanga abi bon so kana la muki ana ke o tala akepe o tala akepe na pa mama pa yepe habiter tout la li mana muté papa na bino pena l'eau ça va pas mais oye bisete ils a bien pour na boyi azara te ma passe tika eka bébé quand même amour ça qui non pas papa oye bisete papa maman boyi abi azara bien te oye bisete ye pa oye sans la te font angel ça no tranquille na papa ça n'est bien tout quand là to solo na ça n'est bien on est-ce que papa ça qui bien parce que ouais singa bon na zo na bambiance na ngana ki na lisuté 2 semaines après 2 semaines après bengi ngaso papa kufunga sono santé ni nazaka ngamoko wana ozana bana boni wana za bana 4 bana 4 déjà voilà quand même responsabilité à bana de boti bana bisonyo so 4 bisat na ye na moko bona botekia koyo na bi na okende ndeni na so ndeko na ngana okende te ba bitete yo ko sangate yo il faut mona papa ba tous ba ndé bolingo za ngana papa babi yo ko sante bandi kuna babi exemple yo ko sangate pango nyoso to za biso nyoso babi foka to kende biso nyoso yo ko sangate bande wono nyoso to to ko ti na biso nyoso to o me pe kuna to bibisi papa biso to kundiye ye ba ye ko zonga na rapport na bandi kuna misusu ba yo zo biso na rapport ba ye pesa ki parmi yo zo biso na rapport ai pour va vendre sanga kaka si matanga leso kundi papa na biso na vandi na bisinga makamyo so sala na ye Pourtant papa a kufaki papa qui a un aéroport wana zali tout le temps na yo ai tout le temps para biso tout le temps azo o sungai comme d'habitude na yebi ke azaka ka mwasi nanga mais mbango zana en tout cas papa vraiment on vous aime sur les vraiment papa yo bali obali otiki mwasi na poto ke okezo su mususu koti na ndaka libala sikota oya yo bi azaka mwasi na ngai donc ozozo longa mi bali non mais na yeba ikara oh seigneur malgré ba banti azaka ka mwasi na ngai donc yango na tango tindaki ngai na kene ko yoka sangwa père na kendeki avec beaucoup de sérieux yo na yeko zongisa pe maloba ke non ne mama ipsingai websa été non pas bien mais normalement loko wana ataki ngai moi au sala mobulu liwa on a apprendre de père ninga za ko souffrir ninga zo kata motema aza ko zonga et kataki ngai posa ya ko vivre comment liwa ya moto a vivre ko kufa ya moto azai ko kufa la muki oui non kufa la moto père azaki ningwana e wana sikolero le ngana bonde le na le mkromba bainga inga wana ndesa ma indenga bando sa to ebisanga ngo après les go to keto kundi papa mama so zo talanga wa yeba ngana zakala bando to ndengwa o lu yebsa moto boy mimisha na mo na loti o loti uzumkanda o mo be de taba bengi uzumkanda na ngira bando to na o comprendre to ezaki mama wanza be me na o comprendre est-ce que papa o ko banga tant père a kufi et moni kindumba e diminuer mon mke mais le wana ndaba libala wana te non akina na hôtel
Abi bon, fio na s'épargner na enano parce que donc Angela yé na ke na hôtel. Ezala mbilinga te. Donc na komi. Ah nzambe yanga. Wa alistolo ko. Ah te papa lo bala. Donc moi c'est nga lokola yeboye. Donc il faut akuta makambo tout propre. Nazala nanu na réserve, moi si on mususu alongwa nanu. Alongwa nanu. Natikala nanu na mama bana. Yoka nini ya bakoloba. Nini ya bakoloba. Hier azalaki pe sage. Atiki makambo tout enterrement makambo tout ça. Et les canaux donc akipe ko tu vis na wana to sala na ki. Ozo ya pa zo ya bo bien kitoko pe ya to so la pe na yo. Après enterrement. Tu vas te continuer na pas manger. Manger. Alors ya mbaki ye bien ozaki sage. Occupé ki mbumbane na sala na kinte. Mais aux qui peuvent ma matanga et tout le temps bakundi ni salamaki quand ce que bakundi on gazela ya kiwada ngapo na ndena ukota na viande na zokene na liye pona ngaza sumbana ozo ko pona ngali bala ezaki ezaki ya kufa donc ezaka ke na luka avocat o na zo avocat na sola na ye lo na ngeka na sola na ye o avna ya zo avocat quand ce que pe na ye tant ka to kundi pa mamu se si na dengie c'est na le monde tout ça absolument a sauté depuis quand sikoyo to kama sonyo yo sanga na Afrika ndena zo lela papa na ba zo tianga boy penza ke mobali neza kana mo si pembe nyawa ba o choli singa pina le yo atata na ngai donc nazo lela papa na ba pina ba to mbane kakao kana na sima moi ça est-ce que moi ça va yiki matanga ayagite wana ayagite donc ba o tianga pina bonga bi sonyo yo kisinga na lela papa na ngai si bati donc gana yo texuna transporter avion ça la vie na on a payé na ça vie na mono zo oedisi après la enterrement tu as le enterrement na lobi hôtel Angel bazo ngaba ko sa ndeni moi ça zaka a bat nous ne bazana matanga ba ina mo ko zana moi ska pembe à 24 zones so zo ata moi na lemba na ngao pardonner so zo ata moi na kitambo na ngao pardonner tak aisika mama na ngaza te o exagérer la bimbalo pino comme singa na suka tozo kabwana na côte na avion awa itika na Suisse et si na vu avocat soko côte na avion pour songa kuna yeba ke biloko no so kanga mesa na cave donc o yaka pour récupérer biloko na yo okende soko to sali jemingi o yako o za capable kuta mutu mais na ko épargner likambo na fo yana ko zo biloko na yo obima okende talanga kaka anje décision na so ngabi za décision na so atika pe ko yata bana ko yaka tinga na ngara kene pour une semaine donc na kene vendredi pour na kota na avion sous vendredi ko ya ba na batika le ba moko c'est quoi hier siko pe mukolango ayi singa anje na ko tiko quand même na aéroport ata ko tuni ngabe ko problème ezate kende o tikanga na papa bana ngabe problème ezana mote ko de so soli makamnyo so mama so pe na expliquer mama ala indinga so na zongi alibali ngai kaka soni na ko kaso ke na église te pour mama esika banda ko ke l'église ne catholique côté mwana mo songa vanda so mama bimika mama bim comme sona na bimika église na moni ba simba ni pe na mama na changer nzela na kimi au kilo na moni na mwasi donc moi écoute na so église te na maka ko vanda kana ko papa jusqu'au no linga mwasi musuka na quartier mama Angel obanda bi okuta na quand même fara na ba semek fara na mama bokilo bato ba yeba ki na mama Angel explication na yo na camarade na ya mama Angel explication na ezakini ouais ça va faire na zo ça no binde obi tango na acte wana elekaki aki aveugle eba kite eloko ni na zo ça comment ki siko mafu oh mona tetali parce que eza eloko moko eza hasard te ngape na yebisa ye yo zo sala wa ngape na osala tango bolingo ebani kosila ko tango na komona ke donc moi sur na alingi nga disute donc ngape ifona sala eloko na osala donc bokomi na biduna mafu en tout cas maman Angel après sikoyo tango lingo zonga poto ozwa ki avocat ngo ozwa ki te osinya ki divorce bo osinya divorce te ba téléspectateur bazolanda ba esuka ki ndenge nini conflit donc comme ce qu'on a rapport comme on a rapport na Alexa Mikanda nanga
Papa est otiko. Aye otikanga. Na seme ki nanga siko mobali ya petite sœur nanga. Aye siko na report otikanga. Donc comment est-ce qu'on a report na la mikanda nanga pona kota na avion. Ndele wana sabena bezanga. Na insister na mikolo na tozo mikanda so fait plus de 20 ans to vanda na Suisse. Tozo mikanda depuis kala. Na ya ka ça pamba pamba. Nde ezanga tunanga taba makamso eza na Suisse kuna so bisi za couleur nini. So délégué za na première mboka ni tunanga na we répondre. Ndela limite ezaka ngati. Une discussion les rubiso ti avion eki. Babo ko matona. Babo matana na avion. Sikoyo soni wana ni kanda wana kuna ndo bakanda toki na kanda ngabibana na ngasiko batikali kuna ngasiko na manga na baki na osaka une semaine na tiki bango na batu une semaine kana se bon une semaine kana zoya na ke région de bana yo za ngana za ba yesko pe kanda wana bana bito azo abana expliquer mundelo wana bitala to tiki bana ngana eto za il faut azonga pona bana te mundelo wana bia ko mata na avion te donc pas de monde maka avion ki yesko as eta mundelo ali kofi nakati aéroport obeti likof abeti mundelo ali kofi Sabena tous les bandits nakati cameraman ko seka mingi te yo zara kengera benidi baba mais bibi nakati aéroport abeti mundele abeti ayo kanga biso no ba toke makala so ya nini ngana te prison ouais oh atika biso na bureau moko wana na aéroport toze la commanda oya ya kozwa biso o mema biso na makala biso na batiki biso na koti biso na bureau on kana kati na bureau na sona ba to oui oza kwa diable ko tika na aéroport na kamni po obani ko bunda na quelque chose retrouver na makala nganga yeki kunda tata biko na wazo to kota prison discussion quand être ça discussion est-ce qu'on va dire ni azo comprendre peut-être comme dia autre ça avant de ka nie ngas ko na zo loba kaka ti porte fou mi commandant na ba papier na kami commandant avant de ka nie azo tala biso c'est besoin na bonsoir ka ba ndo tala biso tali ngai atali mikanda abi na mama ngana na otala mikanda na o na zo tala yo na zo mona keza yo ndene mundele wana moni ngo tekeza yo mama sambelaka commandant soda tuni mama sambelaka mama sambelaka ngali na sambelaka te nazo silika ngali na sambelaka te kutuna lingi ata ko mama sambelaka ngali na sambelaka te commandant même mama fo sambela c'est normal te ngali nazo tala mikanda awa nazo mona ke eza yo ngali na otala mikanda nazo mona ngai yo mais ndeni mundele wana moni tekeza yo zo mona te ko eza suspect mama fo sambela bani ko te o mandat avec chrétien commandant bandi ko te so ba côté ya biso donc ye côté kuna ngai côté commandant na kati côté ya kaka biso ma siko azo sister ka pananga mama po yo ba Yesu il faut bongwana il faut changer azo chaka kana yo ngai ka nana za ko silikane avec ki na za bla ko sika kulo mais azo sister ka il faut yo kanga apa ni azo kai ya biso na choite avec ce kena ko bona usasoni apa ni yo kaka commandant commandant lobi petit na suka AFC biso abi AFC papa pesa lobo papa pesa na lobo ayi comme tout ça na moté ebi na ningo bondo la pona donc soldat sikoyo aye azui le boka papa azui le boka maman ayi ke na bondo la pona ayi di situation na biso te commandant bondeli pona biso na suka abi obeti mundele na mboka na yo moko bonga na sinaki otena prison na boza mikana bino bokete abi misisa bokena bino bozonga na bino mais yo mikana mo ena pesa mikana no ba passeport no te na bato tika ngona na Suisse pour basa banquette na bango après aro yeba so ba suite za ndeni zongi peti yepe akeda ngapa na biso yepa ke mais mimisha na clair kana komi na ndako na sengi na bière ba pesa na bière na mela na masa ba ke so mela na bière ameli bière mais maloba ya commandant zo travailler mutunanga nazo ko lala te maloba commandé vandinga kana mutu malgré comment soldat que de côté ya bino bon maloba commandé zo longa na mutu te Yesu kaka zo tsaka Yesu kana mutako bikso na ba situation za na kaka Yesu maloba na zo bima na mutu na la muna tonga na besi kuzana ngamo na bi kena osomela nga Bible mutu na tsenga ona somela Bible kena osomela nga Bible alors kena idosomba Bible na commandant kena osomba Bible na ko ba somela nga Bible na
fungula ka Bible on a mina tanga mutu pasi na biso mishana ko tanga. Papa c'est qui donc nyama za ino na mukiri bongo masanga pai ambiance pai atana kwenda kuno moko Bible za raté le commandant d'Ameno c'est ko sumba la Bible na ngile au fond la Bible no mutu pas mutu commandant la tanga o tanga ngo soma na basomeli nga Bible na fungula na tanga mutu bano sanga pas na kangala teka na bano chango ka pemela mtu ambeto ngabiso ko sanga protection soki nini e bana ka na pemela mtu ambeto omuna ye pa ye avantinga ye amo aye o ba yebsinga ye pasteur mo za ko nde komana ye pe la parole pasteur pa commandant lo bagezo longwe pete ezo papa wana commandant na komateri yo pe kune ko sala ba fait na s'appuyer ki na commandant wana parce que azalaki neti nzambe moko ndenga monaki na moment oyo ya difficile ba ko boya ngai baza ko ngai eloko moko ngana yo ezali sute oyo kake mutu moko ayepa na bino aloba ke nzambe biyo fo bondela insiste pas na yeka pe mingi pa na mais yo batiki yo nga batiki ngai donc na moni ke azalaki neti ange moko batindaki po ba a kotsa biso na makambo ya nzambe donc ezalaki pe ya solo tata wana idodo tobosanaka ye te toujours en contact. Vous êtes toujours en contact. Papa, voyez comment on était par commandant Mbala, Yolanda témoignage au sauve la qui dans l'aéroport. Maramé Salama l'aéroport, le va être témoigné à la studio H télévision chemin de l'éternel. En tout cas, félicite. Papa, continue au sala bongo. Hein? Babi, côté pour une place cité, un aéroport, un prison. Et à mon niveau fruit ya maloba na yo voilà siko après ma manger après siko to zongiti ba to lande siko makamna na nini ba suisse ba ko tuna bana na ndako bana ba so donc maman za kuna ba comprendre que zanga ba zongse nga billet na nga na yeko kota na avion mais 3 semaines après 3 semaines quand on a yeko zonga wa makamna na mutu échange akoka isusu te okendo zo ba avocat na bosa na yeko mama ba avocat nazo kansaka ngai puna ine vina neza boye ngai muna kina kisasa mingi pourquoi bakanga ngaba situation so na kutana kina ngo wana esanga bizarre mobile nanga na mwasi mususu kaka na quartier na biso donc vina papa nanga na lingaka mingi akufi donc na comme ko se poser des questions ngabi me papa na zana raison na se poser ba question ngwana zo nkapa komana na ba kamyo so papa na esenga entre azana raison vina neza malamu te fomu nanga yuka Yesu mina uluka Yesu ngo wapi na komi siko na komi na ndaku na koka susu ngam na nyaki ambiance na kwa so ki ambiance azo koka sute so ba kamaka na ngona zaki na bango so ba Angele ke terrain za kuna Angele fete mungo za kuna eso ngaka bo siku lelo te lelo na vana na bazo comprendre Angele za na kana mawa papa na bazo mona ba kamaka na bazo mona siko ke Angele a changé mawa papa no za mawa papa te ba parole à tata na zo bimangaki so na vana ndaku ngamo funa tanga kana il faut attendre ka Bible ce que nous avons appris c'est ba kamana te pona ka ngana ba kamana ngoto za ikona to ba seka ba basambela ba sambela ba rata to seka ba basambela ce que ba na wo so te ke mama nzalo ko tanga moi ile ça va zate on décourager ba ngalo ça va te za ka ma papa kaka mais on a besoin que nous église dans poto vandi dans pe ça look église mais ce qu'on a zaki na camarade nanga moko akufa pe nzambe azoka lokumu Anne-Marie yesko bazako ya ba retraite na maman Julie na Télémon ce que ba ya ba retraite yesko abenganga toujours na retraite mais na boya kana nga makamna na okete ko sani ele ona ngana okete les retraite au moins biso so za la mukili to zaka na moi oge moi ya lokuta ozala ba passe mozo la sabatu neto za ka bien zo souffrir kuto ko lekata bato na église ko sani ngai évangile talinga bien na église ko sani yesko kama na insista kaka abenga kaka soka ye retraite ebisanga bon soko ko ya na hotel muko na obima retraite lambela nga pondo mona ko lambela ye soka ye pe ale na ye to sololi tout ça azunzela pe adema yo vatina ki chaque fois soko bazo ya retraite na maman Julie ayebisanga kaka nje tozo ya na mboka na bino retraite bana yo sango na mboka na biso so tozo ya osa retraite anje nazo ya okoyate soka na boy ya bibo lambela nga kabilo ko lia so na sisi retraite nga problème eta on lambelo mais kuna na oyate na kabongo ngasikotanga na zongi nazuluka sika osambela
retraite sikoyo kamara na ngana bengi susu ngona kuta benga ipo inviter ngate asinga ka ngele to so ya retraite mais sikoyo okolambela nga pondu te na posa olia pondu 3e jour ala to bima dimanche maman ne sait maman ya marina bosana ki okutu retraite ndembalo na okota abi na inviter te na bimbalo na okota mbalo vana okota abi abi tititi ngabi mbalo va pona kota ya ka soko yena ko expliquer o mbalo va pona kota donc pa ya bona to ya no ndako ayi para ngai ana expliquer ngati to ne problème nyoso ne to ya ko manda wana abi eto ko to ka se retraite retraite wana ba ko retraite sur les ngam ikoyo akoti kuna pe premier jour ya ki vendredi na somo ka batu bazo kwea nazo na komi ko bai eloko muna mutuna nezo bakabima nozonga na yo bima no luka deuxième jour ndenge mokoka azomaka batu mususu kuna bazokweya batu ngana utalaka neti cinéma moko boye nazo comprendre te yanga kasi nini yango eloko kopite zo lokona nga na oyoka nanga parole mama Julia tei esili sikoyo tokomi dimanche sikoyo Julia abibon sikoyo tokomi na suka tei esili abibon sikoyo tokomi na suka mais boto mona maboko liboso pour Saint-Esprit mo samusala naye bishana tombo maboko liboso ko na solo baka na mutema na bibo yaki ba tenga soko ye e pa nzambe bikamo salama mais na ye na mutema na zoba na mutu na zoba kana ye na ngai ndenge na ye laki azozonga na peka na ba problème na nga eloko mo esala mite eloko mkote ndenge kana zolo babo mimisha na bande oka moto matinga bando ya bana mutu ezokita na bambana do na panza sala na baluka na salo na panza mama Julia bosimbe teza ye na Saint-Esprit na baluka na panza sale donc ezaki likambo tango muko la suka retraite 30 minutes après mama Julia ko bondela pona na sola na ye na bien en tout cas nazoka sika ostable ça pour la bienvenue yes quoi ça qui dama sala ksekenda ngwa za kotinda camarade nzamba la kiseki yeke naza musala nzamba mama jasa lotaki sikwa tinda camarade nanga wana benga lokwa abiso yena ngata ngana relation te sikwa tinda camarade nanga na yodo yebi bien benga ya camarade nanga za benga mais ayipsa camarade nanga wana te azoze nganga mona ya ti tampina ko mokende vendredi kasuma na komo eskuna le kala eloko wana esalamaki tana zomi na ndako esili na koka soki na ambiance esili na bière esili so vendredi so na bimi na ndako na nga vendredi na démarrer voiture Genève na komi na koti prière à vendredi na poko pa ma Julie veiller samedi na vandi pa camarade na nga na dimanche na koti église na poko na zo comment le roi de l'Emozo qui ne ti Genève na ti Genève olandi bango ti na kebu Maman Julie Vanga, Nzamba Pambola, Maman Pasteur Julie Vanga. Oh là là. Tu continues les choses. Nakenda kuna chaque vendredi maman Julie qui vendredi. Wana papa kama na kini kuna na mwasi mususu. To monde to continuer prier. Wana nakenda vendredi na kei na komi kuna na lali to pa camarade na to pa mwana nga liboso pa za kuna na Genève. Et to na lali pa mwana nga ka bongo. Dimanche pour notre église après ça bon vie na komi bon na kienda ka suba mbia se bato ba mokamo Angèle loko ngo salier voilà changer ndenge ya changer Angèle abungi Angèle et loko ni prière ce qu'on a papa na maman na besoin de contact est-ce que papa va ndeko bengo partir ya Afrique kuna ndenge ni Angèle ndenge ni ndam bana azutuna te leko ya benga sute c'est quoi ça sila kuna donc kuna zela fille sili kuna ce qu'on a kini papa qui nena ba conteneur asili mbongo nyoso esili kuna sila na ye asila si quoi zo lukatike ezalaki situation moko très compliquée mbongo esili famille ezwi biloko na conteneur bakoti famille bamela ye bamedi koti nango na zamba na zamba basombi biloko nyonso baboyi koya na mbongo alors ngana fandi mbongo ezate biloko etekamaki baboyi kopesa nga mbongo famille donc bamelio bamelinga donc le malheur ne vient jamais seul voilà donc asili jusqu'au maman yo na poto oyebi te ki papa kona na kina sila oyebi bazo ebisanga de ba soko moni mama biso soko moni mutu na yo awa ekomi kama pasi tu comprends
Film tourné. Sikoyo. Beau frère nanga donc c'était mobile ya leki nanga spazo bondela nga manje pena pardon ko bazali ba camarade ba semik na semik tinda tike kanga ngai na tinda tike wapi yaza na mosi na yi ana ba vanda kana mosi na ye na kosila na ye wana na kosila na ba vandika au de ngabi avanza na mosi na Pourquoi vous avez dit que ça m'a dit que tu as dit est-ce que papa, il y a beaucoup de monde qui comme vient à souka, ou que le maman beaucoup le poste na aide à sorana moi na poto angel, ou bien na maman ni maman le va comme na souka. Démarche nous ça qu'il faut faire comprendre que aïe comme maman la biso. Non, tant on a yaki, bon, c'est une façon de négocier. Maman a yebi ni na yaka na mboka. A yebi. Tango aye ko mona nga sikoyo. Ndenge na sidi. Ma yeko ko benga ye. A yebi si ki mobali no awa asidi. Awa makambo eza très compliqué. Ça la ka tout ndapiye. Ouais. Mais il y a qui maman beaucoup que maman n'a pas souffert non maman mon place n'a reconnaissant et l'eau quoi maman sala ni ça qui bana biso oui ça moi c'est na yabi na rabier longola ya donc yo moko olongoli makolono kuna malgo sili na yo oyen kwetu ti pa mama bokilo to nyaki pa mama bokilo mona amona no komi o belo kote mais mama talanga nena komi yebisa mwana na yo mais oyebi ezaki situation très compliquée ma otika toujours maman mais d'après mon boulunga na salaki on va bosser na kangote. Oui. Ils a dit acte mon maman salaka. OK au bosser na ngote na vinanga. OK. Malgo salé moi ne ma bien. Malgo aussi ba mo so. Ah et ça qui moi na ye atindi na ngabiye. Mais ça loko mo na bosser na ngote na vinanga. Ko mama benga bi awa mobali na yo. Wala ni boso semik na nganda za obenga ngaskole ya mama moni ye mama abi mama. Abi abenga mba. Tanga ya bina pango na biso akei mama benga mbala moko abi olinga te oya mbango ake akufi akomi pena soko no akomi mukinge ke mulai c'est mon moni soko benga ki o bi conteneur e kondisa ki yo tamba melio mama lobi de la katike aya ngai moko mutu ba yuseki sonia nga mona bosani nanga e tindela katike mama yokele mama bi tindela mama kanza bana bosubo boti tindela kaka tindela kati mama bado bodela ngana te ko kali busuna boy mama zo bodela kana semiki na ngawa na ko zo bodela ka angel penza zo bodela so bela ke kana église mate ya ka pardon so kana kenza me paso lobela kana mate ya wana yo déjà awa do sandela mate ya ka pardon wana papa ta $100 na poche za susute ata $10 eza susute faut ma pesa ah le non non attends dit bon alors téléspectateur ce que papa to yo moni ko bandi ko sila hein pour ça na mo réserve to yo na réserve et puis que oyo tam subu to moni ko bandi ko se o calculer que que a raison au kende vous mena mi sombe la ticket au cas où non non ils a love tout tient en love du bosoté ils a qui est difficile na boya mwana wana saki soki na tiki mwana oyo fane ko kufa bango bayeba te mais lokola pe ezalaki nango ibala ya molili bayeba te ke likambo ezali awa miski motema na yo ebandi kokanisa bamanje na moment wana mais si ebandi kokanisa ye parce que atikali na bana na nga omona atika na bana nanga donc azalaki toujours mwasi na ngai Maria ko boya ngai Maria boya kiyo mais yo na makanisa zaka mwasi na ngai zaka mwasi ozamina ndaka libala mususu na mwasi mususu na mboka kuna menabi non azaka ka mwasi na ngai fo bobenga
donc atindra billet ngakutu nayeba kité suite ya mère na bango ezaki surprise bengi andimi ini nga billet na pesa ke munga billet ye kuna bango na beau-frère na beau-frère azimbongo amemeli ngai yo sikota ngomoni beau-frère aye est-ce que eba ke aye na mbongo ezaki nini tabike Angela tindile mbongo billet ezalaki surprise ayebi caractère andima écouter na ndima kite ya atela kufa kuna wana ba evre nzambe banide ya kosa voilà na ndima kite mbongo ekoki koya ndenge na plus vite possible yo na moni pe mwasi na ngai alinganga apensaka na bana na biso donc ezalaki ebaki teke nzambe aza kosala déjà na kati na ye en tout cas batindilo tike oye poto natindeli nga tike na ye akotala sikoyo caractère ya mwasi na ngai ndenge nini nakoyamba ngai natindeli tike koya yango mwasi wa mtazo de tike na aéroport sikoyo bule ezalaki ndeni mpona sikoyo okosaki nini nake osala so bafere te akuna elobaki na mwasi wana ke nazokende ka na sisa situation yango ye nde paki aya si ezalaki ndenge wana parce que bamatch ezobeta mara téléspectateur bamatch ezobeta mara mais première partie dozonga na deuxième partie bona de passe histoire ememaki bango ti lelo maman Angela koma na bible boye ti lelo maman donc maman Angela azobetela biso akala c'est pas au biso toyebi lelo voilà transformation esalamaki ndenge en tout cas bolanda ngo na deuxième partie ya émission oyo témoignage ya vie réelle. À tout de suite. Chaîne biso to linga mingi na kin awa bana Suisse bana Belgique bana France bolanda chaîne na bino ngoyo chemin de l'Éternel chaîne moko chrétienne vraiment na prêté na batutu bazana mikili partout na poto même na RDC même partout dans le monde donc bolanda la chaîne télévision chemin de l'Éternel les cas partout dans le monde un baba pasteur ba missionnaire chrétien bato nyonso banga kanzela nzambe tozo yamba bino awa na kin chemin de l'Éternel les autres la bino même ba missionnaire chrétien teke ba Moïse ba Lombongo ba frère José Nzita donc c'est une chance boya na chaîne na biso télévision et la keza est bien pour ça des cités donc ça pour na biso émission nyonso to tra bolanda c'est pas mingi ka bolanda kaka bolanda bino moyena commenter mingi zate internet bomo na YouTube tout réseaux sociaux nyonso ayebi ke ana oposa alanda biso omona chemin de l'Éternel télévision chemin de l'Éternel télévision chemin de l'Éternel télévision. Voilà de retour dans le plateau hors émission témoignage, il y a vie réelle. Tous en couple long à boisou témoigner mon en Zambé. En tout cas, pour la première partie, tu comme la deuxième partie, tu dois continuer les solos. Tu ne pas ni Satan na niveau ni Satan a même qui bango et puis Yesu à côté qui n'est pas la kango la couple. Tout là dans les solos à manger les bêta les solos tindi ticket papa yé après. Tu vas y bisinga bazo sama kamdeni yeso kuna kwa ya. Ma bengi ya kozula mwana nga biloko ozokende ya kozula mwana nga biloko ya kolia omemele kuna bapondu mama sa nga bapondu oya opesa ye watu azoya nango po aizwa biloko yake na rapport aina mwasi liboso lupango na biso na lupango azu biloko ntamsa na biso moni mwasi wana kati ya yebisa mama yebisa nga wapi ina rapport koti pe na avion mukwana na kende kuzwa ete na ita na musala na abaki na kuzwa ete ata na sala ate na kwa kuzwa ete siko papa zeto kota mon papa tongo oyi ozotambola kana déjà batindiro tiki obumba ta mwasi on te moye na eli susu ti na aéroport la ka kieni po bando ya poto na ebila ndibite so kozonga siko to non on la ka ki mama ni na la ka ki eke bala ezali ça a toujours un espoir. Parce que quand on a côté boy na qui ezaki négatif donc il dit pas les qui sauter. Moi singa que débris-toi. Vous comprenez? Moi c'est nga ipsa qui nga débris-toi. Donc ozoya boy débris-toi. Jusqu'au début kuna maman za calme di balé ça. Zana espoir. Zalaka un espoir.
soki nga nakomi tala ndenge situation yali nakobengisa yo oni bana kini bandimaka na bango kaka mais ezalaki mpe mwa vérité mwa ndambo ya vérité na bandeko otambola na ye nayebaki kaka ke soki baboyi ngai kuna soki nga nakomi poto nakozwa kaka mwana oyo nzoka nde ezalaki nango kaka makambo ya nzambe kwa naye kokuta awa nzambe asa zwi terrain babi naye kose souvenir na liloba na nzambe ezotalisa biso oyo nzambe asangisi moto mokili akabola te quel que soit beauté na yo quel que soit intelligence na yo quel que soit bandenge na yo ozokota na libala oyo deja nzambe asangisa donc ata kutu bolingo ngo emati nzete ndenge nini sukasuka nzambe akolakisa kaka liloba na ye ekolonga toujours donc malgré yo promete ye libala ke nakobengisa yo ale oye poto mama siko ntango kokoma na ye papa oye okoti yo na ndako okende oluka ta bacentre te okende ovanda okende yango na ndako ye akanisaki deja kele mosusu ndenge akomi wana ndenge nayebisaki na kisasa akokuta te biloko na ye deja olongoli de siko mama biloko ne ezalaki wapi biloko ne ezalaki kaka siki ezalaka nasikangaki te nalambele mpe biloko nalambele bagratin zela olambele biloko nalambele biloko outi mosala oyo okuti na ndako contact na biloko mona ye mona kondaki mpo otikaki kameme ndamba misuni siko oyoki kakondi ntango omoni ye na bana konde me papa auti wapi ndenge komi boye bana bazokamwa yo otile mawa komi boye kokendaka so baafrike wana te kapele na ye natali ye mpe naningaki kakokufa akondi vraiment nalambele bagratin na belia natie biloko na misanga me ngana yo olasika moto lara buto ekomi ta moni nalambelaki biloko moka mibali nde bazaka ningo kota shanga te en tout cas papa basali yo bagratin olie na yo babibo bakamesa nango kinyo ayingaki kota na chambre te okota na chambre te alakisi esika olala ngabe olala kuna tozala na boye ti au moins 6 mois tokosala bateste nzambe asenga na pardonne yoso oyebisi ye bon nayebisi ngai nakomosambela azotala ngai azondima te abia nje yo kobosambela nakomosambela nayebisi ngai abi ovana soki okomosambela ozoboya ngai na chambre ngai nazoboya na chambre mpo oyo outi osala kuna eleki donc naza na posa pa kokufa te na bana na ngai natika bango donc vanda na chambre pembeni kuna 6 mois nandimi ovanda yo na ndako nabengani yo te eloko moko te ngai nakomi ngai osambela donc nabimaka na ngai lisusu te bambiaso oyebilenga nayebisi ngai makambo na nyonso oyebilenga wana naza nango su te nakomi osambela sikoyo azondima te tika baje okomi osambela ngai nakomi osambela mais yo omiyebi nano te ngai namiyebi déjà mais yo omiyebi nano te vanda noka na chambre wana 6 mois surtout osala teste oza maladi te wana nde nakorépondre na chambre mais ovanda kuna bana tovandi ndenge mwana nalambelaka ye tosololaka vendredi mpe so nango okendaka mpa mba june bisenga ake priere aoke priere sikoyo abandi otelemela priere est ce que ayebi mamba osambela te mayebi ke mwasi akotelema liboso bato oyebi teke mwasi akosala église te église ozokende ezala eza lokuta abandi otelemela sikoyo église oye kokuta nga makambo nyonso na change ozotelemela église na makambo nini abandi kotelemela nga kaka yesu wana mwasi wana esila te abengaka mwasi wana mwasi yango mpe abengaka apesa ye meme nimero ya ndako abengaka na ndako donc omwa bana bake classe na oyoka kaka telefone boye nazwi telefone ye bonjour apesanga mobali nanga yo moto baberger yo ozovanda ofele nani mais oyesusu na bafonde bamakambo mais kuna ezalaki assurance mboka ezalaki neti assurance moko boye akorassure mwana mwasi wana que c'est bon te boye eloko eza te eza eloko eza te siko ntongo pasinga mobali na ngai yesu yango azalaki na bacourage wana po ye azoyebisa eloko eza nango te topona nazwi ndako te tala nimero ya ndako yango obenga ngai ye ozalaka assure ye mpe kuna osala bazwi wana po oza assure nimero ya telefone yango benga yo nyonso olingi ye mpe soka kobenga azwi nga na telefone so na be alo kaka ongoka bana nyonso bake classe na ozwaka telefone bo alo opesanga mobali na après
ana ipsenga la bi na ko son tetin ngazi ko écoute e bana okuta pe mikolo on peut obi mikolo ne tuna na prière na za la jeune na ngai au moins son sur le téléphone o pesa mbali na ngai bi uza nani présenter na et puis là c'est comme un calme na ngala za ngabi yo nani yango présenter na on se présenter te yebi ka pesa mbali na ngabi na yebi yote so ba bengi pa bat pa politesse ba pesa na kombo apo lo bina na ngozo luka apo ba passer ba lo bando zo lu ba na te o pesa mbali na ngoye binga na o pesa te so lo bina kombo no iyo mona so na tunisi ndenge mwana mona kati téléphone mona zo ni pa na ina papa ko na portable na wana yoka kikanda to boke libanda pole basi ba kombenga na ndako ngai senga bi okomosa kana nga pona simbi bible donc ti mona moso tinda e abenga tina ndako ozana portable ko ni mo portable ko pesa obtinda e ka benga na ndako ka pona kutumisa mulimo na nga po okona ko mo sambela donc oloni atanga ka pona ko mo sambe mona ko lo badanga ka be boyina ko tanga na chambre ko so pena zakina mona krake pe na leli ti e komi wana siko ke sana yeba ona maso tikina zi papa yo yeba ki anto on yo yeba ki anto ta tika ki on aéroport yeba ki anto ki mama sa tikina zi ay go yebisa après ils ont qui surprise on a boya ki pende ya mwana parce que na ipsa ki ye ngabi na za jana 4 bana na kubota te sanga yo na so senga koyo ningi na position oyo tozana ngo sikoyo na kaboy na ye awa ngo ipsanga ki azana mwa na atika na zemi akina tout mingi quand même peut-être sous ces apports et encourager ça makambono qui pour pour natike na zem ngape sikoyo zwaki moi distance moko na yeta annoncé que azana zem moi ipsinga ki azana mo lokwa a tio na trap boy na tienga na trap mais na bani ko kangela yi abi eza normal te ipsa ki okina za jana 4 bana na ko bota susu te comment oyipsa ngai ke siko tikali na zem ngabi bon siko totala wana ngo zwanani siko côté boye ngana zoni ngape ko zongisa libala ikuna bengi ngai ke nazana mwana nazana atikali na zemi tiraillé par gauche oh kuna zana zemi ah yo zo cette balle donc malgré papa vous allez na kati ndako maman Angèle ozo benga mwana mwasi na téléphone mais espoir non ezala ka pa mwasi na yo diba les zonga nakuta ki déjà mwasi na nga changer mais na ninga ko yebisa ete za ko yebisa ikuna oyo ya kisasa ngabi demi wana il faut total lango bien nga na yebisa ki onga na to ko buta te maman Angèle yo na non ça ki yo ke oya tikali na Kishasa kuna azana zemi nana yebisa goyo na de to fanda ki wana ifaki sasa akina kine Kishasa na mikolo ngoka yo ezala ki wa sina bina zo kine Kishasa banda papa ku na zo na ke pa mama ba ibisinga papa mezate ki yeba ki dise mo so azana ibisingelo ko misko na Kishasa na pandina mama siko yo asayo ki basu mama pas beau ça rendre ni pour ça na mbali na on a bien na bopo ça maman que tout ça nous séparer oui c'était bien maman ba et choc on y a l'inka tout ça là bien peut-être maman tout ça bien ma pas ça yo ko ba soupçon ma beau ça mais neveu na yemo ko mona ya mwasi a esko talanga esko ayo talanga yo mais Angèle de nini boni kuna no pas ça bien kuna we ah bon et bien moi donc noko bikolo fa bota noko fa bota ala zemite ça y bisote moi so etika ki aza zemite ko ba non sanga nakata kin abima pe retraite na kina mukona na uti retraite na kota ki retraite na kini kuna
on a bimi 3e jour à retraite ne venait au talanga non c'est n'a kaneti netika donc usina nga moko tazaki wa ndabenga na ki zo yi apo ko no sema besa ngati na bale bima na mo tazaki wa mtaga tellement na tika ka wa glace c'est pour que nous le café yango te le café te jamais après après ce koyo na obengi senga otinga na kota na fion ina nyata lo polo ba ka afuna ye fion wa bana musika te na biso oyebi ke funa ye ba so ba bamoni na zemi ba ke zemi za yo voilà zemi de mu neno bende munene ko ba 6 mois mutu so yebi ka zana zemi mama ya biso pa ye ba ki ya usko ba yebi singa onde ba no singa onde ngwana le mama yebi singa biso so ndeto za to yebi mama yo lo ko lo bike nzamba lo video mo ba na onde ye wana usani so to tikyo kana mana shwana onde nzamba olobela yo biso likamto lo ba kuna ezate mwana mwaso wana hasa pena na zemi ba utu biso wana ba fait na nge ko kuta na sambi sambela ngo sambela ozongi siko na yi ka bisiko yo decision na yo ezani wana siko mwana mwaso na yebisi ona ikografi balobi mwana mwasi yes kwa zaki ko linga zema ngote to ba yebisi ka mwana mwasi ngai esili etelemi o foka ya o azana mwana nga mwasi foka ka aya donc yusko na bana mibale ngana ikana bota ka bana mibale mwana mwasi paza ko loba kaka kwa loba mukona bota ki zaki mwana mwasi tabota mwana c'est comment les équipes piège pour aller à poto piège pour la obengi ça et chorégraphie par le bic moi na moi pas dit que yo linga ba na ba ça yeba ki ayeba point faible na yi bana ko yebise mwana moi si yepe kuna azu tungisanga na ndaku aya kasolo be ko mo sambela so ko mo sambela fo linga ba tunga ce que vous les qui ne papa obengi si moi na yé ay boy ko s'installer sur bino ni sur na ndaka manger ko mo sambela kasi ni bible non vous non vous tu no singa yandima aya ndenge abengi sa atinda su tike mama na ya o mo sambela ona ndima ninga lokola façon na ki trouble moko boye donc zambeka mtu ayebaki eloko nini akosala na kati wana kuna ningaki fi wana ya kuna mwana wana abimisi aya awa totala likambo ngo ningi nini tokosala ntango wana azalaki nano na zemi abi bon zambeka mtu akokata makambo ai deja akoma ekobanga mpe nzambe nakutaki na rythme na ye abi bon lokola ntango atikalaki awa asalaki makambo ebele na nsima na ngai nayebi yango te fallait sikoyo tovanda na ye ayebisa ngai verité na ye ngai mpe nayelobela ye verité na nga moi ndenge tomashaki moto na moto ayebaki deja na point nini oyo asalaki moninga mabe ngana ntango nayebisaki mwasi na ngai makambo moko ngai nasalaki bandaki na opana nga kauna bandaki na ngai bandaki na opana yo pa ngai na lalaka te longo pena Saint-Esprit abitaka fona bimisa verité mais wana boza mwasi na mobali te mutu na chambre na ye mais bosolaka tosolaka bien na kolambela biloko na pese tole donc bana baza penda na ambiance wana ke papa na mama que libala eza non bayebika ke toza bien Saint-Esprit etelemisi nga fona yebise makambo nyonso namoko nazobanga abite na et ko boma susu bien ndenge to toza donc moi tozuluka to arranger moi soza na kati boma sko bien il faut kana loba la muka na 3h du matin on va nous signer pardon papa mon qui on étrange moi ça y est nous signer pardon à 3h du matin c'est ça oui mon yango étrange donc pas maman le bas nous signer pardon nous signer pardon nous signer pardon na lui pardonner na sala ma bête na sala boy na so sa bona faut kana lobela yo na ko fanda bote faut kana loba na sala boy na so sa bona sa iswa tombo ki alobi loko sala ba makamnyo so na kutangeli ko lingana yo faut ka fiwa na ya siko exact na clair ngana yo libale ko sala lisusu te il faut ka mona mwasi wana aya na ko fanda kada bandi ko lela ko na chamba ba jolela kado suma kam mo suna baby suma donc na komika ngai bon jeune na koti na prière na koti 7 jours à jeune il faut na kota jeune
gêne kaka na badolela nzambe loko nini yango nazoluka na bongisa na réparer babi na réparation sozo réparer faut loba makambo nyonso to faut tubela faut tubela na boko vanda na makambo wana na kati na ngai te faut na bimisa ngo mobile na ngai so alingi ngaka ka olimbisa 6e jour à jeûne yes wa ko toze non papa siko tant maman yé na 3h du matin oyo bandongo zela mama bongisa alembisa mutema po libala zongo kone mama yaki na chambre na 2h du matin na 3h du matin ko sengo bolimbisi oyebaki tina te pourquoi bando sengo bolimbisi non nayebaki siko tango expliquer ngai tango expliquer natali ye mutu asenganga pardon te asenganga pardon ebeli boye ebandi siko retoucher yo ça veut dire qu'il y a quelque chose de voilà quelque chose qui a changé oui, quelque chose qui a changé abi crainte ya nzambe na pardon ça neti orgueil ya mobali nsima nango nele mokongo na bi bon tokotala lobi se na ngai nayebaki ke azoloba verité nzambe asatushaki ngai wana ntango wana nzambe asatushe ngai naye bon makambo nyonso oyebisi ngai 3h du matin nga mpe na lamusi ye 6e jour à jeûne yosko olandi yesu na chambre na chambre na ye pa ko bibisela o nyoso ya salanga sai ka mona mwasi wana te nga olimbisa ngapi nga na sina limbisa ngapi o nga na sina kuna zala kata lilo ba na yebi ke makambo nyonso zala kata na biso eza biso no ya atubeli yo pe so ko nakena tubeli alobi nyonso asalanga na o miso na yebaki kutu te alobi nyonso tu na salo kape na salo bonga pe na zongso bonga pe anje limbisa ngapi kaka ezaka yo mtu sama bete ngapi ngalobi wana vraiment fito beta 7 papa wana vraiment fito beta 7 mais téléspectateurs bozolanda biso hein aujourd'hui vraiment eza rare comme on a que mutasengo bolimbisi na salo mabeye par bité ngapi na salo mabe ko reconnaître pe mabe ya mutu hein donc likambuana balbi za base vraiment ouais ba vraie repentance pour ce que nous avons besoin de tubeli na ngai te bolimbi sont na te je sais un fort la vérité vraiment surtout za ma bala ezo kufa de leza parce que loko ezangi ko ba ko reconnaître faute pe ko senga muninga bolimbi siko tongo ya ye ayebisi ko mabe asala asenga bolimbi après que n'est pas tout le monde arrangement ensemble siko wana vraiment la silika ikutu tenga lobinga na sina limbisa na ngayo pona izo ye ngana zo za na mama nzambe nazo comprendre que ezaki na kati na biso ezaki bisoté ezaki bisoté za diable donc il faut se ko binga na yo to simba na to bana ko bonela to benga na diable na libela na kati wana isko bandote ya papa na bandote ya sko papa abi esala makandenge wana to bandisko basiko yo na tuni esiko ngabi bon yo ndimi siko to esala mandenge wana comme moi moi na zéro ça ya j'ai na choix te na limbisi na ngayo mais comme moi moi na zéro kuna to sani na bina na choix te fona dikai na dubusa ke mingi fona bengisa yo kuma ko krakia wa na comprendre mais na aroyate ana yo simba na mama nzambe wana na ebelo non ça alobi aza mwana mwasi peu de temps après le to songa disco bien on a boté mais moi akosa ke mo ba tout la paix ba test personne za moi na yo hein ba bio kwa ne so na tala ba to ba so to ke sasa na ite a to ke ni sabso mbale faut akeno sa test we ba na so za tiko bon wala tiko mutu tunakuwa na yeye babi mutu na chambre na yeye mais repentance c'est salami allez tiko bolingo na bine zonga vraiment bien mon papa yaki ko rejoindre ka est-ce que ezaki ndenge nini hein ezaki na to ke non pas médecin ça 6 mois wana de to lobaki et soit qui peut temps ya 6 mois donc to komi pe to ke pas médecin ça so bale ba examen to expliquer pe ka ngo ezalaki que na fille tout ça mais ça so examen na kala wana ezali faut 2 jours après 2 jours après to zongi so ba test ke
la chambre. Papa pas une chambre. Réconciliation totale. Si les lots qui me kota. Yeso somba situation na bino. A koti yango. Abimisi satana. Abengani. Na ba prière. Harmonie koti. Moi ma nzamba sala. Na ba prière. Na ba prière. Si comme maman j'ai est-ce que ça si on est que sur continuer na vie que milango na yowana. Bambias na wana makambo exactement. Mais na moi c'est divorcé. Bana ba telengana mobali nanga pa bengisa moi mususu wa peut-être pas nga vendre pe na moi sangote mais biso mobali total na musika bo tozo regretter tozo regretter ba couple belé za ndenge wana lelo maman j'ai total na musika ba beta c'était maman j'ai beta c'était tozo regretter vie na bango vie na ngeza ki na malamu na mobali nanga lelo na bomi yango tala mbai nanga pa za ko telengana moi sa bengisa ki na Afrique kimie ye pa za kumi bilango yo pa vie za malamu te mibali ozwa ki balingi na bango bana na yo te pour comme na bana déjà belé ki to kongo mangeto za kana ngoma maso to comme na bana belé to comme kana bana oui ozaka na bana belé mais bien aimé dans le Seigneur Bible et autres les sabiso babi moi si oko gagner mobali na eza na ba beauté na oté eza na ba photo projeter na Facebook te eza na kolata na oté babi eza ba fruit na yo caractère oko gagner moi na yo par ton caractère eza caractère ya maman Angèle ndenge komaki yongo sale ki papa a changé nino ko yebisa na mibali ba mibali oyo peut-être on se basi oh peut-être mosusu ba bengana mibali oh peut-être mosusu bazana situation oh bino bozalaki na mobali ki aboti libanda mobali ki abali mosi mosusu nino ko yebisa na basi wana oh ba renoncer ba nga makambo pour le pire on a libala na linyango te loko esidi boye ngana boy nino ko yebisa pour lelo tu es gagné par ta osa gagné par ta femme nino ko yebisa na basi wana o bazo tika ba mbali na bango bazo boye même ko bunda bitumba o yeso alonga kaka oki ko yebisa bango zara calme oza na calme pour na ko traiter likambo Zambe soka koti na kati ya pe na bino changeaka makambo ai krente wana ya nzambe nzambe tobondela soko ubangaka ye krente oyo baloba na bible ekoti na kati na yo moto change krente wana ekota na kati na ngai na changea couple na ngai vanda sikoyo nye na libala na ngai na remercia nzambe penza vie oyo des autres na ngana za nango lelo apesi ngai vie ya malamu lisusu koleka kuto ya liboso voilà donc lingo nzambe moka mutu esaka bolingo oyo diable alongolaki kati na bino nzambe azongisia nzambe azongisia yango na lobi il faut bazala kaka na crainte ya nzambe babondela liboso bazala na crainte ya nzambe nzambe akosunga bango loko eza wana eza kaka kozala na crainte ya nzambe aza koinsiste crainte ya nzambe nzambe akozongisa couple na bino liloba nazalaki nango ya koloba yango wana voilà en tout cas maman Angèle vraiment yes s'adresser na bas na mibali yope caméra ezo zoyo nini na oyo bundi na témoignage na yo peut-être aujourd'hui batu mingi balingara toujours okende kola musale passer à moto pour ne salir présent na ye peut-être est compliqué futur na ye ba ba ki yo maman Angèle alenga ba concert ba bière masanga mais maman Angèle oya komi lelo o bible so afungoli ba dosale moto passe mais lelo comme tangango a omi côté yango pe nino ko yebisa na bango ba oyo baza toujours peut-être mosusu na le passé na yo hein qu'est-ce que vous pouvez dire ko exhorter bango par rapport ya ba critique mosusu ba mosusu bazalaka mona zalaka boy qui est maman Angèle aujourd'hui qu'est-ce que maman Angèle aujourd'hui peut apporter dans le couple hello na web ça bango karake ezaki mateo ngana te lelo ezaki pona ezaneni ezaki à cause ne loko nzamba teki na kati na nga yango faki eza maman Angèle wana
oyo diable ngai ko étouffer toile ko étouffer loko ezaki na kati na ngai ateki nga na milangwa ateki nga na bosambo ateki nga na bamakambo nyonso wana mpe abebisaki couple na nga aikartaki nga na mobali na nga mpo eloko wana nyonso esalama lelo oyo nzambe na mawa na ye aye kolongola ngai na salite wana nzambe oyo aye kolongola ngai na salite wana kobosana nzambe wana te nzambe oyo jésus christ alongoli ngai na kati ya salite wana mpe arestaure lisusu libala arestaure esika diable asi abebisaki mpenzaki ti mwasi mosusu ti bazemi ti mpenza donc humiliation mais nzambe alongola ngai na tosola su makambo wana te abosanisaka na makambo wana ezalaka tokaka na mokili ezalaka ozorappele kaka te oyebi susu wana ezalaka te mobali nanga aza témoin na rappelaka ye même pas likambo yango emo ndenge nini nzambe asalaka ndenge nini nzambe asalaka nzambe ndenge ndenge asalaka ke na se donc na toswanaka te kona yebiseke oyebi su makambo osala te donc nakoma komona kaka ke vie na biso eza normal nde tozovivre wana mais loko na kobeta sete na bacouple ata bosimbi bible ata bozana na sans bible makambo bafere wana mobali akendaka afrika asaka ba 3 mois ne ezala jamais na kati ya couple mpo eza ruse moko ya diable mpona kosepare bato mpo mwasi na mobali bokokovanda ba 3 mois 4 mois na séparé te eza malamu te mpona couple eza malamu te fo bosolola fo nzoto eza nzoto toza bato ata osimbi bible ya monene boye okokovanda 3 mois te 4 mois te en dehors ya mwasi na eza malamu te nzoto eza nzoto ezosengama makambo donc yango wana même tokomi lelo bachrétien jamais na couple nanga kolinga solika bafere soki eza bafere nzambe apesi biso bafere fo eza bafere yango eza tozotala donc biso mibale toza wana ou bien tokekaka misala biso mibale yango mpe conseil na kopesa na bato bozotala biso mobali na mwasi fo ovanda ensemble soki mwasi abike nake vacances 2 semaines na afrique azongi wana ya problème te nake vacances 3 semaines mais 4 mois 5 mois o bafere ata bosimbi bible ekobenda minoko ya midondo eza eloko moko rise moko diable atiaka bato akokomisa bino jamais rise namona motu moko takenda bafere eboma mabala ebele motu moko tatonga baimmeuble eza kwa rise ya diable mpona koboma couple diable alingi couple te alingi couple te azotema ya couple so mobali no abandika kofuna kende bafere na afrique mwasi esika oza mama telema kota na prière kota mpe na prière po achanger makanisi wana po eza nango ka rise ya diable motu moko takisa kende afrique wana azongi ya riche ezoboma nde mabala ngai nzambe asali nga grâce nazotémoigne lelo ebomi libala na ngai te ezaka mawa nzambe ebele mabala ekufi likolo bafere wana ebele mabala ekufi likolo moi c'est ça bandika bafere adibala ekufi mobali soki abandika do baséparation ebomi ebele il faut totika esika nzambe aniatisi biso lokolo na biso eza awa tovanda tranquille soki nzambe alingi kopesa biso richesse ye moko ye ndenge akopesa biso na nzela na ye toluka koluka na ndenge ya diable azotindika biso mama ebomi kande bamabala namoni moto atongi meuble te mobali nanga banda kokenda ko jamais aza kozonga na bamillion mais baincompréhension kaka ebomi libala na biso ekotisi adultère na kati na biso ekoti babuzoba ekoti mabebele esambwisi biso mais lelo mawa nzambe kande mte ko restaurer lisusu soki yesu te nani mosusu papa kaka yesu nde mte ko restaurer lelo ngana témoigner liboso na bino ngana yebisa bino ke lelo année oyo tokomisi 35 ans ya mariage mama 35 ans mariage wana ce n'est pas rien donc to mati ngomba pe to kiti 35 ans de mariage 35 ans de mariage à année oyo donc ezaka na ngolu tango nazoloba ngo ezaka ngolu nakumisaka nzambe nde muta restaurer ebele ekufi baleki nga na eloko moko te le mosusu kutu basala kutu babetisi oyo nga nasalaki te peut-être nga nasalaki plus peut-être nga nabimaki na mibali ebele koleka bango mais nzambe apermetaki bango libala ekufa me ngai ya boyi ezaka mawa nzambe donc nakumisi na nga ka nzambe mais napesi mingi conseil nabeti sete bafaire babotika voilà en tout cas mama tanga zoloba papa salinga sinabi makambo nzambe ebosalisa même kombo nani ya mwasi wana même kombo mwasi na ebungi na mutu ebungi nga na mutu donc même nayebi kutu ndenge naoki koloba ngo te mais kombo ya mwasi wana ebunga nga na mutu likambo ya mwana mpe donc nakoma kozala nango na doute peut-être eza mwana na ngai te donc toyebi ndenge tokosala soki toke vacances ndenge tokotraite likambo wana donc que moi si on a besoin nouvelle na eta za na kanda na ote au prometa au salela ngote est-ce que ozo moi azaka na espoir tilelo azaka na espoir tilelo abala te baninga na kini kozwa mwana na donc tozonga na ye
ah makambo va faire nzambe de sa kota yo kota la wapi donc eza makambo nzambe nzambe za bolingo ngana loba toujours mais bien aimé dans le Seigneur yo mutolingi kokotsa mutu et pas bato déjà si babala na o nzambe de sa sangisa eza lokolo beti yo moko singa ya seliba na kingo na yo donc okangi nzela na yo moko eza te ke bakangi lo nzela parce que ozo yeba ete ke o aza déjà occupé siko ozo l'extra mbula ya liboso ya mibale ya misato ya mine ti wapi donc yo mozo mitulisa donc vraiment balobi banga nzambe o nzamba sangisi moto mokili akabola te okoyoka échec surtout balobi attention na basi babondela mama soko bane ko bondela te peut-être belo papa aza mitelenga ok mite papa te mozo sape na sia mabele pona okonde ki wana ba souci vraiment okufa si parce que ezaki risque ya diable dirige le diable. En tout cas, en tout cas, mais bien aimé dans le Seigneur, émission témoignage à vie réelle. Donc, qui témoignage mon aîné, je pense que maman Zanandako, les autres en kaka yo ça les locaux moko limbisa. Dans limbisi, au taleli ko nzambe. Ming bazalaka maman j'ai l'histoire limbisi, dinka mobala changer le même jour. Na limbisi yo le même jour. Faut y a la caractère sous. Mais entre-temps, le délivrance, c'est un processus. Il faut qu'on l'andango. Il faut qu'on l'andango. L'andango, malé. Dissous, peut-être dans un espace à 1 heure, ou bien un espace il y a 1h30, mais c'est un problème direct qui va bamboula. Bamboula. Il y a un tozo maman, tel que ce bamboula, aux soumis na souffrance, le bi attaque tout bouton indemni, tongo et kotana kaka. Donc ils ont senga yo kaka maman, oye bakolimbi soko tsaïs na bomo yo. D'abord, il y a le bar toujours dans couple. D'abord qu'on nous changement muningate yo talaka muninga yo faut ça délivrer yo faut changer yo te banano na yo moko pour à travers na yo ndeko benda muninga ya wala te amen ndola pe mabena yo ko benda muninga ce qui papa maman le bako tala mabe ya papa bele papa no vana ndako te anga vanda te et par exemple ka saint esprit senga ngana bimsa na yanga mabe et tout ça qui a bon moi et toucher donc aïe ben ngandi ngwana te izaki le omoko il faut que toucher ba ki mos nanga tsanga makamu super poids senga pardon aller donc a changé oh a message ça qui yo a message ça qui na pardon te ya yebeli na ba pardon te comment na moi si a senga pardon te nanda kwa libala le lo e ko senga pardon c'est que Jésus a fait quelque chose amen donc on échange kingai et toucher kingai. Et puis tu n'es bon. Amen. Maman, ça m'a fait hein? Donc une émission témoignage à vie réelle. Et ça pour na kola ki sabaninga o balonga ki ndenge nini pour nini ngana sokoka kolonga te. Batu muso mona mobaya kenda. Atika ndaku, akota libala, asala pe fa vi mususu kuna. Mettons mobile tam so so kotala bana okangela kando okangela elino. Tam so na comportement na yo lelo kotisi papa. Ya kolia ensemble na bana na yo papa bana na yo boy lobeli o mona ta mususu azongi caractère na yo o zalaka na ngo avant ya kikulu na wana soko tiki yango kaka okomi na caractère bana nzambe ekozongisila yo nyonso oyo bungisa babi tout concours bien c'est lui qui aime Dieu banda d'abord na kolinga nzambe po ezongisila makambo nyonso o satana ayiba yo voilà. Maloba o yango to succès émission témoignage en vie réelle to zonga balasi en tout cas pour la commune bino to susu ba témoignage o ko édifier bino e ko kangola bino e ko tinda bino bo sala nzambe pe bolanda Yesu Masia na po yende azana elonga ya bitumba na biso na kombo na Yesu en tout cas to succès na moko na lelo maman je le merci na ne ko remercier ba mi sato ko remercier d'abord maman Julie Vanga na remercier maman na ngai wana asala mingi na vie na ngai nzambe a Pambola Rosali. Je remercie pasteur Jean-Pierre Akemba, pasteur Wana Awasa. Ici, vous avez dit ça, Zambé Pambola. Zamba Bossa n'a jamais. On a mieux sociali pour la vie. Amen. Merci.
o bakanisa bato balata batenia basoda bayebi nzambe tomoni komanda makambo asali abondeli nzambe na ye lelo bafruit ozomona yango papa yo opesi mbote na nani ngai napesi mbote na remercier kaka bato nyonso surtout kozangisa te mama bokilo merci monene pa mama bokilo mais ye naoki kozangisa koremercier te parce que asala tout biwana ya échangea tout na vie na ngai voilà asala tout à convaincre mwana na ye na mama ndenge asalaki mpona koya na ngai na mboka oyo vraiment ezali eloko moko nzambe moto asalaki yango atushaki mama po mama atindelanga biye nakoremercier bato nyonso oyo baza na badifficulté neti biso bazongisa mpenza mitema nsima nzambe akozala na bango bakozala bango moko te nzambe akozala na bango epuis makambo nyonso okende bien na kombo na yesu. Voilà les bien dans les seigneurs en tout cas na maloba ya suka oya remerciement to suki na émission na biso lelo témoignage avec réel to rezonga balasima toujours comme nous basango etondi et itali bongo bokonza likolo. Merci beaucoup ezalaki bongo Mimisha da Silva devant la caméra, derrière la caméra na réalisation azo coordonner makambo nyonso comme na Hérite la sublime. Voilà ba bi ma ele koli mama Rite nzamba pambola yo. En tout cas na bino nyonso équipe à télévision Chemin de l'Éternel Kinshasa Asuman Lola na bosanité Gina Molombe na bosanité en tout cas ba o nyonso bazo travailler na biso kuna na mboka Kinshasa mbote na bino et puis ba o nyonso baza awa na Europe na France na bosanité Papi Kamboul na Angola Matou Kamboul donc toza ensemble équipe bimba télévision Chemin de l'Éternel et pesi bino mbote en tout cas botika la malamu na kombo na est tozo ngambala sima. Au revoir. Partout dans le monde, bino ba oyolandaka Chemin de l'Éternel, télévision ba na Nzambe, tukutami awa na Genève, en tout cas précisément Chemin de l'Éternel, soyez bénis et continuez ce travail que le monde voit briller Christ dans le monde entier. Soyez bénis. J'ai Vision Chemin de l'Éternel qui m'interviewe. Et c'est vrai que c'est un beau nom pour une télévision. Ouvrir des chemins à l'Éternel parmi les hommes. Ouvrir des chemins d'éternité pour les hommes. Alors je demande au Seigneur de vous bénir dans tout ce que vous faites. 16 à 21h30, ne ratez pas ces rendez-vous sur cette chaîne Chemin de l'Éternel. Prenons rendez-vous. Chemin de l'Éternel, Chemin de l'Éternel. Si tu as na kata Suisse. Oh, nakomi kaka lelo. Babina olala te, il faut aller na Chemin de l'Éternel parce que ce qu'on les na Chemin de l'Éternel descend ko panzana. Yangwana na ye lelo donc boti na bino nyonso ba fidèles téléspectateurs ya Chemin de l'Éternel. Pasteur Moïse Mbié, la réserve de l'Éternel, Nayo Nazali Awa, na maman Mimisha, voilà. De l'Éternel, Ezaya Nzambe, Tolanango, Potopa Mbolama, chemin de l'Éternel, Ezaya Nzambe, Tolanango, Potopa Mbolama. Chemin de l'Éternel, c'est le chemin que le Seigneur nous a donné. Nzela c'est mon konkolo abesinga na yo, eza chemin de l'Éternel. Sokyo lingi kobika yaka na chemin de l'Éternel. Sokyo lingi koyoka mateya ya kitoko yaka na chemin de l'Éternel.
Mais bien aimé dans les Seigneurs, nous avons nous sur le défi de la télévision Chemin de l'Éternel, nous avons nous sur le défi. Ton élévation. D'ailleurs, je prophétise sur ta télévision. Ça, c'est les paroles du docteur Joseph. Si ça ne s'accomplit pas, venez me voir, je vais arrêter le ministère. La télévision ira de loin. Tu seras débordé. Tu viendras même me chercher pour témoigner la gloire de Dieu. Pour les sorciers, des chants de francs, à partir de cette nuit,